Tufate. Faki oye! Kimbanguiste oye! Kimbanguiste oye! Kimbanguiste oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Botokomi na esika likambo eza kobuta nzete oyo moto ya epeli na kati ya mokili eningisi mokili mobimba. Ndiampu, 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 bila, bila, bila. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Wana force ya Tata Molimo Santu ndenge aza koningisa mokili na ye. Troisième, Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Pour papa! Pour papa! Pour papa! Programme na biso eza kaka mokuse. Lokola nga nasilisi, papa general na biso ye akozwa maloba nsima ekepa ya papa representant ya ville sainte. Na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu. Faki oye! Faki oye! Faki oye! Nziampu oye! Nziampu oye! Nziampu oye! Yandika. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Ebeto bien, ebeto. Ebeto bien, ebeto. Ebeto bien ebeto. Wapi ye? Wapi ye? Wapi ye? Ka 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 Tata Molimo Santu Nziampu Nzambe ya bilaka papa mosusu aza te na ndako ya Nzambe hier olobi te azalaki kosala me ngai nazalaki mwana papa ezali kaka yo ba trois face no wana biso toyebi yango yo Simon Kimbangu papa Simon Kimbangu ya liputa yo papa Djange na Kutima yo pe kaka papa Simon Kimbangu Kiangani Mokokisa bilaka, patron ya quatrième generation. Papa, biso bana ba yo, ba musiciens le monde entier, echantillon emonani awa, solo toyi ebele, mais papa na mokolo ya lelo, demonstration de force ya alliance ya sika opesi na biso, mpo te solo tokomi bana ya Tata Molimo Santu. Chef supreme ya fanfare mokokisi ya bilaka papa ndenge tolobi na yo banda le 6 juin biso tokomi miso ma biso matoyi ma biso na yo na nkamba na yo. mokolo ya fanfare, tozali aux ordres, tinda biso, pesa biso misala, papa Faki ekosala sans faute. Yango wana papa, fongola biso bana ba yo ba nzela, pesa biso na ba ba projet nyonso toza na yango, bongisa sante, affaire, liwa tinika mosika, pesa mabota, pesa mabala. Yango wana papa, na mokolo ya lelo biso bana ba yo tolobi, biso nous sommes derrière vous, tokolanda yo aveuglement papa. Bilembo emonani ndenge osalaki le 21 mai, bilembo wana ezali alliance makasi. Biso mpe ndenge tovandi à genoux, ezali engagement, engagement papa, ya koloba tokolanda se yo. Bongisa biso baracine mabe, matiti ya mabe ekokola na biso wana papa, bwaka yango na moto, longola Satana. Otikaki Faki mpo te tobebisaki, tokendaki na maboko ya Satana, akomi kotambusa biso. Tokomisi Faki bausine, entreprise, bacope, banzonzing. Papa, ndenge oso bandi nyonso ya zero, papa, tambusa Faki. Biso mpe tozali na nsima, yo na liboso, biso na nsima. Tozala solo bana ba yo, tosalela oyo olingi. Yango wana papa, na ntongo ya lelo, échantillon nyonso oyo, Faki nyonso ya le monde entier, papa, tolobi que ta volonté soit faite. Banda lelo Faki olobi faites-moi confiance, papa, confiance totale, respect absolu. Musicien nyonso ya le monde entier, papa, tokotosa yo sans faute, tokosalela yo papa, tokolanda oyo oza kotinda biso. Tozwi engagement wana. Yango wana lelo papa, na opération 10 $ ya alliance, Faki nyonso oyo omoni awa papa, tozali autour ya 1600 musiciens ke tomati. Donc elingi oloba ke tokozwa autour ya ba 200 000 $. Bongo te? Tokokokisa yango, tokokokisa yango te papa, tokoleka même. Oyo mpe bazwi message te, topesi bango 10 jours mpo te bakokisa, mpo te nkombo nyonso ya mwana Faki kokɔta na enveloppe oyo ekokende epai na yo papa. Wana ezali alliance papa, mpo te tolobi tozwi engagement, tobwaki nyonso mabe ndenge oyo mpo longola yango biso tobwaki papa. Tokomi lelo mokonzi bo moko, tozali na mosusu te papa. Ezalaka Faki ya moto te, ezalaka ya Satana te, ezalaka bachef entreprise mosusu te, ezalaka kopa bato mosusu te, ezalaka izwi na moto te, entreprise ya moto te. Toyakaka tosalela yo papa, tozali na intérêt te ya kozwa na Faki, nyonso ezali ya yo. Tolobi banda lelo, tolapaki ndai kuna, totifani na réunion, tolobi nyonso maintenant ekomi ya nani? Faki ya nani? Oyo tozwa kuna ya nani? Tolobi bongo papa, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu. Papa, tolobi maintenant, oyo akoleka ndelo papa, fongola mabele. Oyo akoleka ndelo papa, bwaka ye na moto, mpo tokozwa retard. Ezali ndenge wana no, eza bongo papa, mpo te tolingi te avion eza kodécoller ya papa ezo vitesse, bato bavandi na katikati ya piste mpo avion edécoller te papa. Pasi tosusu tomoni papa, tolingi tomona bisengo, tolingi ndenge olobi na faites moi confiance, tomona tokoma basavo. Basavo bazali na kati na biso ebele papa. Fongola kaka lumière wana papa, Kimbangu mvwama, miel ezali na yo, diamant na yo, or na yo, mbongo na yo papa. Nde biso moto toza kobloquer programme na yo ndenge otio retard ya 10 ans. Banda lelo tolobi, so tobebisi, fongola mabele papa, so tobebisi, tinika na moto. Yo ozali Nzambe, moto akomeka oyo azali te. Biso tokangami na yo, tokangami na yo. Yango tolobi boye, bazabulu oyo bazali komede biso papa, tinika bango mosika. Bila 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 nzampu nzia bilaka olakisaki bokasi na yo na 6 juin 1921 papa, nde yango tosengi fanfare topesi na yo. Tosilisi wana na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Molimo Santu. Amen, amen. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Oye, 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 espoir du monde, église universelle. Faki oye! Faki oye! Faki oye! Oye, oye, ceinture ya papa toujours en avant coûte que coûte. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye, oye, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Wazola Walembizola kaka ikaka yandi kaka yandi kaka yandi kaka. O kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, Tata Mokeli, tokoloba lisusu nini? Olandi kolela ya bana na yo. Papa Kisolokele ayebisa biso nabwakeli bino filet de récupération. Mais Mavuna Fulu oyo otindaki awa na mabele ye nde a distraire biso pendant beaucoup de temps. Totamboli boma ndalala, bakomema biso na gauche na gauche te, na droite na droite te, bakozongisa biso nsima. Bamosusu soki totali très bien, meme plus de 5 fois bayambi ye sentelama. Pona nini? Ba distraction ya mokili. Papa bino boloba boye, soki na lingomba kimia ekoti te, na mokili pe kimia ekokota te. Yango wana papa, etombe très bien ke na mbula oyo ozongisi biso a zero, osali ndenge bosalaka na 2001 yambo papa Mfumu Mbanza akende na ye, abengisaki Faki po ete apesa sango ke Nkamba boya na bino ezali libre, mutu nionso yaka totonga mboka na biso. Sikoyo pe recuperation ebandeli na Faki. Papa, ndenge o recuperer Faki, recuperer lingomba mobimba. Satana asala na ye mutu te. Satana ye te mokonzi ya lingomba oyo, ye te. Yo tata Simon Kimbangu, Satana meme aniokolaki yo 30 ans na boloko. Aniokoli mwana na yo Nkolo Yesu. Mokanda ya Tata Nzambe ezali koyebisa biso ti tango nini Tata Mokonzi ya bule okotika biso kaka komekama, basakanaka biso na ba oyo soit disant bazali komibenga basantu kasi baza na bango basantu te. Papa, lokola o recuperer Faki, Elikya na biso ete lingomba na yo mobimba oko recuperer yango. Fete na biso nionso eleka na kimia, eleka na boyokani. Oyo elingi yo, yango nde esalema. Talela biso dossier ya Angola papa. Talela biso dossier ya Angola. Nzembo tosi tolandi yango. Lokola obuki maseke ya satana na Congo Brazzaville, etikali okende. Papa yesa tango mokuse pour que maye makomama na Esaïe chapitre 2 ke ngomba ya Sioni esengeli batelemisa yango likolo ya bangomba nyonso. Ngomba ya Siona ezali yo, ngomba ya Siona ezali Yeluselemi. Kotala mabunga na biso te, bolingo pe mawa na yo emonana na biso bana na yo, o kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Nzambi eto Tata Mwanda mvelela tango ifweni pasikilumana vo wawakasa ndinga kwa bana bako. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Faki oye! Faki oye! Faki oye! Eunui! Embazi! Bilongo bya kuloi! Yamalala! Esengo bi esengo te! Kiese vuka kiese kui! Tsai vuka tsai kui! Ya yingi! Voilà, makanisi ezongi na Brazzaville. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, naza na esengo mingi ya koleka kutu. Sepeli te. Nzambe akosepela to akosepela te. Bomoi ya papa Mfumu Alongo ezalaki ba est-ce que ba musiciens bazalaki distance na ye pembeni pembeni hein? Voilà, bien préparé. Yango namoni esengo mbala oyo toye na Nkamba, toye ebele, makanisi mpe ekomi moko. Bongo bien bongo te. Na maloba ye alobi oyo akoya na makambo ya ndenge wana libulu esala nini? Ah! Moko alongo akei, mibale bakei. Vide ezotikala na sikoyo. Eh. Naloba naloba moko aza na premier poste na nakoti te sikoyo bokosala ndenge papa azali moponami te oyo pona bawuta na yo bilombe nde bango wana papa bana bayo nde bakosala na momo oyo yo olukaka quantité te atikala na ye wana mpe tosala nini Faki oye! Nzambe na biso lokola ozongisi biso a zero papa biso tolobaka yango ata likambo moko oyo ya kitoko oyo esepelisaki yo ndeko na biso wana asalelaki yo olimbisa ye papa. Azalaki motambusi monene, asalaki mpe mosala na ye me lokola toza na mokili ya masumu be lokola bosengi bolimbisi Nga pe na sepeli nzambe alimbisa. Tutondele. Atindi maloba nanu nakoti te nanu nakoti te sikoyo yo moto oza na mokili okoloba ngo na nani donc biso nyonso alors fo tolimbisa ye Eza bongo papa. Esengo naza nango mosusu kendaki Brazza ndenge oza koyoka mais dimanche kaka oyo ezalaki ke topesi bango bamela communion bango moko na Brazzaville depuis papa atika biso. Kinshasa, Nkamba. Epai mosusu toyokaka te. Eza bongo no? Eza bongo papa. Topesi nzela. Kasi bato wana il faut bayaka na Nkamba koyekola ndenge basalelaka. Po communion na biso ekotaka biloko mosusu te. Tozalaka sevère. Oyo batiaka kuna na kati biso masanga ekotaka te, biloko mosusu ekotaka te. Yango tozalaka sevère. Soki opesi ka nzela bato nyonso bamela ndenge balingi, babebisi. Alors tozalaki na papa wana nde ndoto papa mfumu alongo Faki oye! Eske Nzambe alalaka? Nzambe alobi alotaki ndoto, nzoka nde alalaka na ye te. Bongo mbeto naza nango ya nini? Papa, mbeto wana yango nde obombamelaka mpo ete todecouvrir yo te. Kasi tosi toyeba yo, tosi toyeba yo papa. Bulangeti ezali, drap ezali. Ndoto wana natala biso mibale tokomi na bilanga, tozotambola pa place nyonso oyo azalaki kolakisa bino misala wana nde ba musicien. Bongo ya oyo bozokende mikolo oyo Kinkewa, nani alakisaka bino? Voilà. Presque partout ezala Lutendele, ezala wapi, Mongo Ndanda, partout. Ezalaki ya banani? Voilà. Totamboli bisika nyonso wana. Naye kolamuka nga ah, ndoto ya boye. Ayayaya. Oza koyeba teni na ye azalaki kolata na basapatu eh. Yango kaka azalaki nango. Biso toke kunzolo, sala esalami. Tosali misala Bapesi biso ba nzembo mibale, Koloyaka, Mbanza Kongo. Esengo bi esengo te? Esengo makasi. To esika tozalaki alobi ah tolongi to réussir. Yango tozo luka moyen oyo ekozala na Kulumbimbi. To mbanza kongo eleka please kuna nde likambo eza ya kokangama tolobi nini tokokende bien tokokende te tokosala bien tokosala te sikoyo totali Nzela topesaki na Brazzaville nayebi te mvula ebetaki mpe ebetaki te. Na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu, Yawe Nzambe na biso, totondi yo mpo topesi biso nzela toloba ba miracle tomoni na Brazzaville papa. Solo tolukaka ba miracle mais tomonaki kimona meso papa 3 jours avant Bato mibale, mama moko, tata moko, baloti. Culte ya Sainte Cène ezali kosalama. Mvula ezali kobeta. Ndambo bapoli, ndambo bapoli te. Na butu wana moko, bango mibale ndoto moko. Deux jours avant papa, ngai moko, mwana na yo, namoni boye na butu, papa Djenge na yi Avandi, papa Kisolekele atelemi, papa Mfuma Mbanza avandi, papa Mfuma Mbanza ajwi mapa akati, apesi nga ndambo, alobi lia, tokomi kolia. Ntango nalamuki nalobi a likambo ya komni oyo banzambe misato bapesi yango, bapesi nzela. Papa tobandi ceremonie tango toke tango fanfare ebandi kaka kobeta papa mvula ezali kokita. Ntango bati trio ekiti yango ya mwa makasi, bon genou na likolo papa, ezalaki terrible papa. Mais likambo ya somo, mvula oyo enyoki kaka aux alentours ya song d'accueil, soki okei na 500 mètres partout mvula ezalaki te. Mais tobengaki yo papa, papa Charge abengaki yo 2 jours avant, olobi bokoyoka lokito, natindiki yango deja na likolo papa. Lokito yango tomonaki, ba vision ejwami ebele, bato boni ba ange ebele bawe mpe bamonani papa. Tomona Germain son d'accueil rempli na bato, combien ejwamaki, plus de 2000 papa. Olataki mpe papa de la ville ya Kinshasa ake apikoli likambo, abimisi yango papa. Na nsima wana bana baza kobenga abi oyo tomoni, oyo tomona te papa. Ezalaki esengo, olakisaki bokasi bayo yango wana papa. Biso tolobi merci, Congo Brazzaville nyonso merci, mpo tozali Nzambe. Yango wana biso bana bayo ba musicien tolobi merci na ndenge oboteli biso na maboko ya Satana, malgré masumu ma biso, malgré mabe na biso. Olobi ngai napi bino nouveau départ. Yango wana oyo nyonso tobebisaki hier na réunion, tolobi tosanza. Oyibaka mboka fanfare, yaka kozongisa. So oza nango lisusu te, osanzi, tozongisi na place na yo. Ozali na materiel ya fanfare, na eloko ya fanfare, yaka zongisa maintenant, mpo te okomilimisama, mpo te oyoki. Mais oyo atikali na yango, Tata Molimo Santo auti koloba, mabele efungwami, okokende, biso nyonso tokotikala boni. Nakanisi papa musique peut-être bakosala ba recrutement mosusu, mais soki ezali ye moto ya musique, ye chef akei papa. Mais yo oluka ya qualité. Sodome et Gomorrhe babimaki misato, ntango ya Noa 8 papa. Avion na yo ekoretarde te, kenda papa, bila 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 papa, nziampu nziampu. Yango wana papa, tosuki wana kuma tamwa mpe Molimo Santu. Amen. Tenta tenta. Faki oye! Oyo ebetaki elakisi ke victoire. Oyo bavandaka kala bazongi. Mpo na nini? Azalaka na carte, mais communion amelaka te. Ezongisi ye mabe to malamu? Tozobongisa makambo. Bino lokola boyokani, bokomi lokola bayaya oyo bakoya nsima, babanda kotala bino bongo bie bango te. Soki bobongisi yango kaka, makambo ebongi na kinkewa. Ah, nayebi te biloko oyo ebanda kosalama na kinkewa. Biso kaka ekotambola mpe mokili mobimba. Bosala programme ya bien, soki ya ba tour, soki ya ndenge nini kosurveiller, il faut etongama to recuperer oyo torataka kosala na ntango ya papa Mfuma Longo. Toyokani eh? Nga mpe nalingaka corne beef. Bolobi nini? Bokosala yango mpe bokosala te? Ekosalama wapi? Boyebi likambo mpe boyebi te? Moni eh? Bangombe wana ewutaka wapi? Na Angola. Ezalaka kaka mpe esila na Wambo. Angola vie. Bozali? Bobongama, tozoya, toza na nzela. Lere ekei me ah, soki nayoki banzembo mibale, souvenir ya Brazzaville, moto afungolaki nzela ya makambo nyonso, Mbanza Kongo. Tolandi nzembo me na nzembo nyonso nalandi ah, tenoro epesi nga makanisi ebele ebele nabiki na monoko bokokoka te bino kaka na clairon na bino wana bobeta. Soki nalandi bango natalisi bana mike mibale wana na tambour na cymbale, nasepeli mingi. Bana fo tozwa bango mingi, sinon Brazzaville toza na esengo deja antenne ekoti kuna à partir ya Nkamba ndenge ozali awa obengi bakoyamba yo. Esengo bien esengo te? Nzela eza na plan bientôt ebanda oyo ebanda kokota na Kunzulu. Ntango boza kokende kuna boza komona mpasi eh? Nzela mabele me sikoyo ya kitoko. Sikoyo soki wana esili nakanisa ba majoute ba essence ekokota be ekokota te. Donc makambo nyonso soki tolobaka tosala eta biso toke tosengi nzela alobi wi nayebi programme wana tata mokonzi alobi bosala esengo bien esengo te kuna kaka te partout biso todeside ndenge mpe naza kolingela lutendele nakokisa makambo nyonso parce que na 60 makambo ezalaki kuna position ya papa Kimbangu mpo indépendance tozwa yango elekaki na lutendele. Boyebi mpe boyebi te, ekotikala pamba bongo te malgré bato kokota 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 kozwa mabele me Nzambe ye moko akobongisa to récupérer nyonso. Natiaki poulailler mpo na bongo ke awa occupé boulangerie nasali yango kokisi mpe makambo nyonso. Sikoyo moteur ebanda kosala huile ya nguba ndako deja nazotonga soki opesi nga 10 dollar na bolobi ah ekosalisa biso likambo ebele. Papa tokopesa tokopesa po tokopesa te ezali papa. Obongisaki ndambo ekosala misala ya nkamba oyo ezalaka ederangeaka mingi awa tokolongola makambo nyonso wana ya mabe ya mabe parce que bato mayele mpe bazali na lingomba bazali mpe bazali te baingénieur bazali mpe bazali te donc makambo eza nanu mingi me toza kolakisa moke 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 toyokani eh? Na ba flamand batika toza nango. Soki ntango ekoki, tobimisi makambo ekosalama na kati ya lingomba. Yango bapesa biso nzela, bobondela na bino, bokokangama lisusu te. Kambo ezali, ezali mpe ezali te. Yango naza kolinga papa aza koloba tomeka nano mpo na mibeko. Aza koloba nini? Mibeko ezali pasi, kasi bomeka nanu. Kuna na liboso bokopesa nga raison. Ah, tobandi na faki. Beta maboko. Soki nga nalobi nalotaki ndoto oh, te ndoto te me nini kasi mpo na katikati bato babandaki koloba ah, bilaka yango mpe eza koumela me ekomi nango pembeni bakoya koluka makambo oyo ba Papa Lambert alobaki lobi. Olandaki no? Eh, bato wana bakoya misato, bakoya kotika bato wana awa na Mwanda. Kasi Faki aza na mituka te, soki baye bakotambola ndenge. Papa tokosomba papa tokosomba ebele tokosomba tokosomba te papa ndenge olobi maloba ma yo ezali instruction mpo na biso ezali ordre ezali mobeko si totosi te mabele efungwami donc tozali oblige totosa papa Eyokani na se eyokani wapi? Baloba na oyo ekei parce que oyo tobanda kosala biso moko ekobimisa biloko mingi oyo ezangelaka biso. Boye te eh? Oloni eloko na yo oke na wenze oteki yango ozwi mbongo te bie ozwi mbongo yango nde kobota makambo mingi na yango lere ya tokosambela esi eleki ngai nasilisi na ngai na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Toyoki to toyoki te? Posa ya Nzambe toyoki yango to toyoki te? Yambo totonda maloba ya papa, tolobi boye na lotomo ya bambuta oyo bazali likolo ya faki, toyaki epai ya tata na biso, toyaki epai ya mokonzi na biso, toyaki epai ya Nzambe. Soki papa abondeli, yambo tozonga, bokomona basani bakotiela biso mongongo ya Nzambe ekawuki. Oyo nionso ozali na yango na poche, keba 10 dollars te. Makambo ya 10 dollars wana bino moko boyebi. Mais oza na 10 000 francs CFA, 5 000 francs, 1000 francs kwanza, ainsi de suite, 1000 francs congolais, 10 000 francs congolais, 100 dollars mpe soki emonani opesi mapamboli place okolokotela yango okoyeba te. Faki wo tobongisa maboko totonda maloba ya tata Nzambe okombo ya tata mwana mpe tata molimo santo okombo ya tata ya mwana tata molimo santo. Mosantu, directeur général ya la fanfare, asengi na ba responsable nyonso, ba responsable nyonso kobanda ba secteur ti tokomi kuna bango bazali babengaka yo responsable soki kaka tolongwe awa bino nyonso na quartier général. Nzambi eto tulombele wasindika bana bako musambo. Tobondela na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Tozongisi nde merci bobatelaki biso na butu, bobatela biso pe mokolo ya lelo. Biso tomipesi mpo na kosalela bino ba Nzambe na biso. Tozangi kimia, pesa biso kimia. Tokoma kolala na malade, kolamuka pe na malade. Nzoto ya malade esalaka te, nzoto ya kimia yango esalaka misala. Oyo ezali tour na biso ba musiciens toyaka po tozali kotonga Yeluselemi. Fongolela biso nzela toza na bozwi, misala pe ezala na biso. Mingi batanga basilisa kasi basalaka te, bazwa misala. Oyo basalaka promotion na fonction na misala na bango. Awa tozokota na kati ya ndako ya Nzambe, zala na biso elongo ti na pokwa. Sika nyonso tokosalela misala, kobosana biso te, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Luendeke mbote. Ba protocole, ba protocole botia basani. Alors, ils ont demandé pardon pour récupérer l'âme de l'un d'entre eux. Et maman se produit, je ne sais pas si tu as été présente ou pas, si tu peux commencer, si tu viens de passer une chose. Devant la résidence du c'est maman, à toi le micro. Tosili kolanda maloba ya Nzambe na ntina ya Masiya oyo apesi biso na mokolo ya lelo ya le 7 juin 2023 liboso ya ndako na ye. Ya solo alobi na biso bana ya Papa Kimbanguiste ete lokola tomizongisi na maboko na ye, esengeli tozonga lisusu nsima te, kasi tokende nde liboso, pamba te maye oyo azali kobongisela biso ezali kozela biso liboso. Nde wana azali kokoba kaka na koyebisa biso ete tokangama na bolingo, mibeko mpe misala. Ya solo tosili koyoka maloba ya General. Alobi ete, Papa, biso tozongi na maboko na yo, kasi oyo akokotisa mobulu kati na misala na yo, kati na kora na yo ya kava, sikola mabele, fongola mabele mpo ete akoya kozinda. Kasi Tata Molimo Mosantu, Mosusu monene asali biso na mokolo ya lelo, ayebisi biso bientôt ete moko kati na papa kimbanguiste azali kuna na premier poste, pamba te asalemaki na lolenge oyo esengeli te. Azalaki mpe mokonzi na kati ya papa kimbanguiste. Maloba asili na bandimi nyonso mpo na koyebisa esengeli bandimi nyonso toyoki mawa. Pamba te biso banso tozali basumuki, tolobi na Nzambe na biso ete akaka kolimbisa ye. Kasi ye lokola azali Nzambe ya mawa, ayaki mpo na biso, anyokolaki na koya koluka milimo na biso, alobi ete alimbisi ye. Kasi ezali leson mpo na biso bamisusu oyo nanu tokei kuna tokendaka te. Na yango ye pwese maloba na ye ete toyeba kotambola atako mibeko ezali mpasi. Noe alobi tomeka, pamba te kuna liboso tokopesa ye raison. Ya solo, atako mibeko ezali mpasi mpo na kotosa yango, Noe alobi tomeka. Tala bolingo ya Tata Nzambe, tala mawa ya Tata Nzambe kati na biso bana na ye. Alobi ete tokoka komeka. Asengi mpe lisusu nzembo ya. Mobembo na ngai nasali. Yatuni biso banso tomonaki Tata Molimo Mosantu awuti kosala.